Nzambe tata azwa lokumu muzalisi na likolo na se ata nisaka tongo ako isaka butu. Azwa lokumu ye wana libela na libela mokeli na nyoso. Topamboli nzambe lango ya pe topesi bakula kanabiso, bangoya na biso pe bampaka na biso sakwe kinyo na pesi bino bambote de partout dans le monde entier place boza kolandanga on se net au moment sans oublier ba jika chou, ba jika fan, ba jika love, ba jika familizante sister, ba un bon dimanche na bino soleil pe esie kimi biso donc tozo kota na hiver to se couvrir kaka bien nzambe akopambola bana mama lelo ya boire et à manger. Pourquoi il y a boire et à manger? Parce que ezali mukolo na biso oyo tozo kaba série vidéo na biso la sorcellerie familiale ndekolanga soki na mukota yango te ndeko mukolo koto koma fan au tombé fan parce que awa ba beti game makasi na likambo ya spiritualité game zape na ay level bana mama ndenge siko tokota liso na biso tozana ba séquence ya ba séquence ya ba vidéo mais bala mama bosimba bokebi tozo banana no na likambo ya pasteur Marcelo ba toni ko tikangote pasteur Marcelo likambo e bwaki beaucoup d'encre sur les réseaux sociaux et tout le monde en parle ba tindelinga vidéo moko boy. Bana mama batindelinga video moko boya mwasi ya pasteur Marcelo. Nazoboya ezala fake news. Nazoboya ezala fake news pourquoi? Parce que ba photo montage pe koma. Mais nalobi lokwa naza mopandi sango. Lokwa nakoka otala likambo ngai moko te nalobi te. Il faut na ya kokabola ngona balandi bangai. Bana mama avant na tia video wana. Batu musu babi ce n'est pas le moment. Que pasteur a kokiko bala. Pourquoi? Parce que toza ba bantou avant tout. Tole la ka un être cher bongote. Batou mousousou, ba lobi. Même na Bible. Tomona, Joseph a koufeli Jacob. Jacob ou yu abane koukouta nanan zambe pe amona ba miracle bele. Ba lela y soki pendant un mois, soki deux mois. Pe Joseph, tangwa kufaka ba lelaye pe asenga ki mukolo bako bima na mboka wana ba mema mikuwa na ye donc kokufe la moto pona biso ba bantu ezali likambo bosomi likambo oyo to neglija kate au fait mais tangu ba yoko mona ke na bible basali na nzambe bango mo batanga ka bible ango bato ba yela biso bible oyo basaki ba acteur na ba actrice na katcha Bible, comme ba Joseph, comme ba Jacob, ba lela bango mikolo ebele. Ba msupi ba kufela basi ba balate. Ata Abraham, waza acteur ya makambo ya Bible, po bango nde baza moboko ya histoire wa ya Bible. Ba lela ba Sarah penza mon Abraham ki na basi ebele, ma lela ki Sarah. Mendenge nini? Baza kotou na boni boni. Oyo pasteur na biso, ba pasteur ya kilelo. Bible e umela kolo kalakala. Me ba pasteur ya kilelo, oyo soit disant ba pastan. Oyo e sou soit disant koutou ba pasteur, oyo ba towa benga ba pastan ba pastek. Ba ye li biso lo lenge moko boye. Oyo zo pe sa pasipe mawa. Ba tou ba lobi, oyo nini tozo mona. Finalement, eza nini. Eske bazo landa ka Bible ango? To ba yakinde bazo kosa biso po Bible ezo loba autrement. Bango pe bazo sala autrement. Yango suko yo, baza wana ka pona ba bumu na bango, to pona nini. Alors to relaxa video wana. O ezo kata batu motema. Ezali video moko ya makiona. Ezali video oyo. Bango moko basali na ndenge na bango. O boni boni, batu baza kotuna. Nazo cha video wana kalate, epu toza na makambo, ebele na ebele akoloba. Toza na makambo, ezo bwaka boko d'encre sur les réseaux sociaux. Eske, pasteur wazo linga kubala. Asaki deja na mwa, mosamba na ye, oba mongo ba benga, mosamba. Na lingala, balobi makango na français amant. Ou bien amante. Aki deja na mwa kwanza munu na ye wana pembeni.
par ailleurs, batu musu bazo commenté ke, oyo, il faut ezar, a boma moi sinaye. Oh, yaya, oza ki témoin, na confirmé te o, na affirmé pété. Mais par ailleurs, baba, ezan a quelque chose qui cloche là-dedans. Ayo kata mawate, moi se koufi ake na vacances. Et puis la vacance wana ye mouné ne saoudi kitoko. Est-ce que ko remplacer mama ya bana ona brisque, bana ona baroza la content? Question mark. Motuna question. Question. Alors bande konanga. Elongo na biso nyonso. To mekanano. Kota la vidéo oyo. To visionne ango malamu malamu. Et bongo to kota na makamu susu. To landa. Ma confirmation. Dans ma vie, prêche, et j'aimerais toujours prêcher par ma vie. Et des fois, dans l'église du Congo, on a des doctrines qui ne sont pas bibliques. Amen. Que ce que l'inga dit, moi, tu fais ça 5 ans. Les principes pour le choix du conjoint, tome 1, tome 2. Ben, que Dieu t'aide à te remarier, Marcelo. Alléluia. Oui, je le dis partout, je n'ai pas reçu le don du célibat et je ne vais pas tarder dans le célibat. Et vous avez la primeur au GA d'avoir ma confirmation. Dans ma vie, prêche, et j'aimerais toujours prêcher par ma vie. Et des fois, dans l'église du Congo, on a des doctrines qui ne sont pas bibliques. Amen. Que ce que l'inga dit, moi, tu fais ça 5 ans. Alléluia. Bande ko motuna. Est-ce que bomoni o ngana moni? To ba truqué bango? To ezanini. Est-ce que za photo monté? Ba sali montage là-dessus ou bien eza kaka yé penza pasteur? Eza o ngana o kanisa to no kanisa te. Bana mama pona moni li boko pena ya pasteur loko eza monté te. Bazui li boko pena ya pasteur ba tchewana. E koko za kangisi na mwa sinema blanche te. E bon poni ba tche ba deso a mike mike. Ba kongole, muto yo tinde lingango, je suis désolé. En tout cas, pour nos omona, bon, kote pe ya Marcelo, ba sali pe, ba tche pe ba na mike mike wana. On dire bazui fio te ba bambi kingone ko bamba. Eh, ba, dimite. On dire po, bazui kaka fi oyo, akokani na nzoto ya blanche, akokani na pembe, bazui ba tieye elongi. Soki ezali bongo pe ya bandeko, botika ba vantiro. Soki eza bongo, pardon, botika ba vantiro ya kubamba boe. Eh, ngala moni foto, te foto penza, ezo la kisepe ya mwasa mbali ba simbani. Eske eza la verite? Bino boniko memsepso ngambwa pamba koyana ba fake news. Est-ce que za la vérité ke wana vandi wana ezam elongi afiwa na mususu to omona? Est-ce que ze longi moko? Bon, soki ze longi mo bobi misepso ba photo mususu. O pena ba photo mususu zo lak sa pena bazaki mwa sina mobali eh? Po biso to confirmer. Po boye ngana zo mona ba photo. Ndenge ba cheche ba emo. Allez dire ne ba cheche ba emoji wana. Pourquoi bazo kache kingo ya fi wana? E koza la pasteur azana ye na mwasi. Mais abombi na mwasi wana ape mutute. A koza na mwasi swat na kat eglise wana. Swat pe ba pasteur msu baza kazana 5, 7 mosa mesamba na kat eglise moko. Au bimisa nani, au bomba nani. C'est ça aussi le problème. Mais pour na photo yo, bana mamanga na zana ngona mwa doute. Tozo clore si je na biso. To kendeka na patience. Toze la. Mwa se ngo oyo. Pasteur Marcelo, azo lambaka. Cerveau. Ya ba yin bandiminae. Toko mone kaka ko bimate. Toko mona eka mkomsoa kubima wana pa. E pi batu eglise petetre kupanza na tu kupanza na tito batu msoa ba eza akande yo.
Donc ba soupçon oyo ma pasteur a kufa banda ko sala. Donc ezaka nango ya solo ale. Ba fana kuiti ba otikala. Tam soupe ezana kat église te za libanda. Ba fana kuiti ba otikala po pasteur oya kaka mwa si onzamba révélé nga na butu ezayi. Ba ko sala ba témoignage. O Blanche Ayaki apesi nga mwasi oyo alobi pasteur continue vina yo e koza kaba témoignage ya bongo poto mesana. Tango bakosa akosa témoignage ya bongo tokomona bafana kwiti bakobeta maboko alléluia alléluia gloire à Dieu. Na rappelé na biso ke lelo eza mukonda msa ba série. Alors nazo bwa kabalia bana mama vous savez bolinganga na lobate metika na loba moke. Au moni nde na mona ka ba ivoirienne ba camerounaise ba tunyonso ya afrique francophone quoi ba tunyonso ba zan afrique ba afrique francophone ba benganga ba tikela nga ba message likolo ba série oyo et puis na makambu to za nango na ba famille makambu to nango na ba quartier makambu to za nango na ba église bana mama solution ezali ebele tam sunyo sote me ebele koleka mwache ya likamuno ezana ba liye ona obwaka. Baya mama na singi o jimte, na singi o frontte, me na singi o partaje na 200 a 300 person. Yo moko komo na luboko na nzambe na vina yo. Tangbole laka, tela biso epizodi mususu, nako tia epizodi ndenge nini, osi lonta oya liboso mo partaje te, efektif oyo YouTube alingato sala, esala mite, nako tia ndenge nini, atabino moko. Moye zate, il faut qu'on se comprenne. Bon, bana mama, toye siko na sije o ezo bwaka beaucoup d'encre sur les réseaux sociaux, les sousou, et tout le monde en parle. Awa bo simba bo kiebi, parce que bozo mouna bilili, bozo mouna makamunenge bandaki, bozo mouna film penza, so kipe tobe ngango long métrage. Po toko tia pena makamwa kafu kafu, bo tia du sérieux. E ko oza po so tala kyan. Et qu'on s'appose au mona qui a eu. Mais si qu'on a eu un film nango mobimba. Toyo qui peut coquette à yepoto. Toi zappé na mama kambwa Rita awa. Eza. Kafu kafu pe simboa mboa boui. Simba boke bo bande kolamba. Diminuez ou bien zala pembeni. Ya rechon dinga dinga na biloko. Poe zikate. Ota la match. Enregistre nan nou match. Po li kambo yo o komprena ki yangote. Au comprendre si koyo, il s'agissait de quoi. Bana mama eza pasipe ma watu landa. Naza sur wana bozo mouna bozo tuna wana nani susu mama jika. Wana bozo mouna ndeko na biso ya mwasi petiteur na biso Maria Tumba. Oyo lelo akomi influenceuse ya mounene. Azo sa la biso honneur na ba kontra na ye azo zwa à l'extérieur du pays. Lelo Maria Tumba. A commis influenceuse influente, très influente dans le monde extérieur, dans la Chine, Dubaï, partout. Et là, on est dans le bas, pour tout le monde, il y a kafu, bana maman. Dès qu'on a biso, jeune sœur na biso, tant wazala ki boy, mouta wota le li soa zate, mouta ko loba na ye, a finga ye, a tchola ye, a salane concurrence a zala kite. D'ailleurs, nde kou nabiso a bombate, a mi koma rapena Maria Tumba Mikonga. Pe bango ba bomba e pana bango, te pana mongizana Mikonga me kitoko pe. Poto mona yango, kitoko pe, mama na bango pe aza jeune maman, a se debrouya ka papa na mongo pa zali. Ndekona ucho bala tumune pana bango. Bayuka asuni te plasi bahuta. Tozana ba mikonja mboka. Oyo papa na msu mabele lisandro yemba. Ezala ba president. Bahuta na mboka o eyanko na mbuma. Ezala ba ministre bahuta na mboka. Ba papa mingi ya biso ba boti biso lelo. Batanga wapi na mboka ti. Bahuta na mboka. Onoko tata mwasi oya sasa bauta na mboka awa na poto esana batu mingi bavana na mboka paske ba mboka ya poto kuteza luxe koleka plaso ezana lo moto net exemple na kopesa ba Paris ba Bruxelles batu bavana na province bazo respirer mo pepa bien paske
mboka mundele za développé a développa pays na etozo ya nazana makambo moko ya minene na oya kubimisa bala mama boyo kangana parce que mundele a développa pays na ye okovanda na mboka nyoso za na province okokuta Leclerc, Deleuze, Carrefour, Zara, nyoso Mundela sala ki moto nyo so vanda partout okuta metro so ki tram ezato okuta ba bus okuta ka ba moyen de transport ba makadam na bro ki toko ba alimentation ba pharmacie ezaloko la bisote na china ba pays moko tiers monde. Alors jeune sœur na biso oyo aye kokota TikTok ndeko azaki na ba complexe pe ebele a bombe la bisote aye bisa biso vérité azalaka na problème na kuisi na ye azalaka na bapota moko oyo batretaka ngo malamu te ndeko tango ye kokota TikTok motema mabe na biso ya bakongole bana quartier na bango ba monique akomi kokoma influent akomi koleka na télé akomi koleka na TikTok na media po bato musu batala biso batiaka tele azotala biso bakimi mbangu baye kopesa ba injure efuta bino kombia bomatisa ekaka bofinga ye likolo wana bokosa bato likolo ebima kusu bofinga ye abwataka oyebi ba maladi mosusu ozaka nango eza maladi te batonga oyo babeta biso bato mosusu nakanisi ke batikala ta mosusu place moo bomona evimba esalaka mwa mbuma batonga mabe oyo batobolaka bato na kala bato mosusu mpe batonga esala bango bongo ekomaka r moko place wana ekomobimisa na mwa eloko moko abse moko ya mokie ndeko mwasi alobi oyo nyonso bokofinganga nako zonga lisusu simate ba oyo balingaka ba monaka nga kaka na mikonga na osaka na mabele c'est trop tard na komi mari ya tumba alors akende ko se faire soigner ku nako se faire soigner wana ayuka ki nzoto ne komi à l'aise aza na poto te bandeko batu mususu na poto mwasi asimba mbongo bafinga ye minwe katana mais a préféré aller sa mobali aller sa famia mobali lobi nango bakofinga ye bakososola ye lokola kutu bayebaka ye te ingratitude mais ndeko na biso jeune sœur na biso alobi te nga na kosoigne mbongo na nga na kosoigne nzoto na nga bato ba finganga na zana kintiasa na na poto te me ba ba ki la technologie existe na kobongisa nzoto na nga ndeko mwasi aye bongo kokutana na garçon moko elenge mobali moko oya tomba ki bongo amoureuse na ye ndenge azalaka mobali wana bane komuna mwa bakatuku bianza mwa chimukie na ye mwa nefiske obana ki bakinwa balubaka ne fils ke nai moi si habitine ke tozara no na zara na complexe a boy na zara na complexe a lobi na vazi ma chérie mo bala lingi a koti na vie na ye a lobi li bosse sa ki moi nongu nongu ta azuma mo bala wana kaka TikTok na batu so ba ko mo finga ye mo bali mo yibi mo bali wana boy ti sœur ya mo bali wana bima ki po lobaki mo bali wana za mwana muki nzoka ni bazanga bonka ba différence ba une année ba deux ans et belé kutu ba vanyi na mibali na ndako o mona différence ya 40 ans yaya azaka wana o to mona kutu manike eh na mobali ne lokwa bébé na ye akome sa biberon yaya ba simba mo amoso na kofinga ba sala o balinga ba sala adita mikabi mobali ya linginga ba délire na ngeza ba délire na ye pasi na ngeza pasi na ye vi na ngeza vi na ye ba finga ye ba silisi kofinga mobali mwana muke ba komi mobali aza moyibi bango mibale ba kangami kaka e Maria Tumba asuka kika wana te
alobi bo finga nzoto nanga mingi na ke recours na chirurgie esthétique toza na bino nanu e a boire et à manger bomoi na ba vidéo msouté bomoi na makambo ya minene na ngina lobaté bo simba mukibi. Alors je disais Maria Tumba sukika bongo tabi bo finga kanga mes amis ou mes ennemis, je vous dis franche vérité, vous allez doka. Vous allez doka, c'est-à-dire boko doka. Maria Tumba ake ko bakisa nzoto na ye. Pourquoi? Ezaka pona plaisir te. Parce que azwa ki ba contrat. Maria Tumba lobi non, lokwa nazwi mobali ami alukaka. Ngape na ko tika maboko te, mibala lelo. Bakoma olinga basi ba savoir basi ba mona ka mwa katuku bianza lokola nga nazuna mo bali ya jigolote nazuna mo bali ya luka ka pesa kanga na bongisa nzoto na nga pona musala s'il vous plaît pona ba contrat azozwa aza mannequin na ndenge ba azola tabilamba azola tela bango ba perruque donc aza sensé abongisa nzoto po azala présentable influencer batu plus que ça. Tozo mona ba mon chic bazara boite tant to bandaka. Ba mon chic. Ba bongisi banzoto. Kutus le di Sonia balbaka kenda bongisa. Batu belo o bozo mona ba influenceuse na ba influenceur ya minene. Na tindi mutute na encourager mutute. Ngape mona vendre na bonte pona misa ba sala. Mais ba sala yango en guise de cause. Moussala na bango, po baza na complexité, ba influencer plus na monde na bango ya media. Na monde na bango kuno ba kino sa ba publicité. Na monde na bango a soit disant de ba star ba influenceuse. Po ya komo kine na extérieur ya mboka, mwa libanda ya mboka, akomo yiba ma mbango, mwkom souto souto kakaka aza na poto. Koloba, pourquoi mama jika azolo ba makambo patience? Cool down. Na zoya nga kenda ka ikoke lokendo na sile sabino koko na ngaluba na ngabono ne bini koke soko za na patience okomona sombele suka na bisanga bana mama balie ya nguyu na zo bwaka pe balia to siliki mengafu na bwaka balie po yango wana nde mutezo sauver ba ama bato yango na zo bimisa bato na pauvreté ezolongola bato na ba ki naivité ezolongola bato na ba difficulté. Soki yo ko zukota na baliente tika bato bazana ngo besoin. Bana mama mukolo msusu lelo Maria Tumbazu ba problème pona nini kolala kolamuka. Akutani na yaya moko. Yaya ngo nani tozo lande. Alobi Maria Tumba yaka nazana besoin nayo. Besoin nayo pona nini? E Maria Tumba akenda kate. Akenda kate pona nini? Question mark kota na baliente. Et puis, tant que Maria boya kako kende, et loko nine kome liye, bosimba mokebi. Yango mona kako kona ngaza kaso wa pesi epe lo sako, tant que sa nondi ma bobe. Mokili ma be, mwano bato bokoti sikande kona biswa mwasi na bene mwano te, avec tout le respect, je m'excuse. Jeune sœur na biso o, mouyo mouto koti sikande kona nga kende kotane bandeli na tche foto na etangwa bandaka. O bandor finge mwana mboka, mikonga nzokanda mwana mboka te. Mwano, ndeko na biso mwasi azo developpe tozo mwona ena rezo sosyo. E wana ba chaka ekate, mokili mabe, lo sako bobe. Lelonde mwana oyo, bino bofungo lelie misu bweka po bo kitisae. Pourquoi? Kongole azalaka force ya pesanteur. Oet e atiraka obje vers le bas. Pourquoi Congolais linga kaka sili sa moto lokola Mungu na kata mai? Soko koti video ne bandeli. Mutu pa okota mambo a Marcelo o olobaka msoso chakate yo kota na katikati. Okota pe na katikati te otala ka pe na sukate. Siko okoyoka makam na chene video za soki ya 1h30. Tozo lobela makambo ebele. O tie titre Marcelo olobeli ete ezane bandeli. Omuninga na kipa abino. Ba msupe ba kipab note po na suka ta msupe na tche loko msu na suka o na tche ki titre. Oko ya kaka o tche titre kingbanye pa bo limbi sanga. Na limbi pe. O limbi sanga ba ijika shu ba ijika fan ba ijika family is insista. Bande ko msu swa wa.
azarane atalarane yote maeka kutuka yo ezaka pasi tolanda eloko nini elekaki na Maria Tumba nani yango abengaki Maria Tumba e Maria Tumba aboyaki après avoir Maria Tumba kuboya après avoir mwana batazo conservé bien ko surveiller to ko batela bien succès na ye et memeli ngambo congolais bongo la motema tolanda mawete na tangi pe Maria Tumba aza parmi ba influenceuses ya makasi ya mboka na biso na mona kamona wana zo teka ba plante na ye je l'ai jamais vu mais boye langa ye na bosolo na ngina mona Maria oya ebi place Maria Tumba za ga yo nazala mwa ba conseil mwa orientation na ngina pesa eloko la tata episcopo ya yambo il faut la pesa mwa ba conseil na mona kozo sala mwa mbongo na ye azulu bela mwa boyo ki voya nani ya bosolo na politique na tela bino lisusu nani abandaki ko benga mwana bato et puis abengi nani influenceuse ya munene les carbo et les renards influenceuse ya munene azo pesa biso lokumu na libanda ya mboka boye langa yawa pourquoi babengi parce que comme na succès moto yokotisiko zonga ne bandeli oza posa ko kama mama Marcelo zonga ne bandeli oza poso mona Maria Tumba ninga bandaka na mikonga na mabele zonga na sima likambo nini congolais boyoka awa benga kiye na lobi likambo eza motu ya pona zoya na oya kafu kafu abenga kiye influenceuse ya munene petite wana bwila nga Maria Tumba Maria Tumba eloko asika o motu nyoso alingi atana ndako décoration ya sikonyo so mutalinga tana ndako fuwi ya sikebimio muto so alingolia Maria Tumba Maria Tumba a influencé monde alors ayebi pe ko sala musala yango na ndenge na yalobite il faut na influencer monde na corps nanga na kitoko nanga na propriété nanga pona zanga musala te po ya lingi asala maniki na oazo sala wana manke azaka ya mukiti lelo ba manike na bakoma na ba manike bakoma na ba sorte belé wana biso to encourager te na zolo ba makamba bonzambe te makamba mokili ya musala ndenge yo pona aide soignante ndenge yo pona infirmière ndenge yo pona bureau ye pa pona ki manike na eza gagne pain ayi boyoka nanya bengi to zongeli awete na tangi pe Maria Tumba aza parmi ba influenceuse ya makasi ya mboka na biso na mona kamona wana zo teka ba plante na ye je l'ai jamais vu mais boye langa ye na bosolo na ngina mona Maria oya ebi place Maria Tumba za ga yo nazala mwa ba conseil mwa ba orientation na ngina pesa eloko la tata episcopo ya yambo il faut la pesa mwa ba conseil na mona kozo sala mwa mbongo na ye azulu bela mama pour vous dire que aluka ki mwana mwa so ya koluka a patrouya ki ye ndenge tolubaka azala ki na besoin beauté au cas qu'azo bengalolo artificiel selon yé et à quoi éclairer au yozali espace naïe au esa chaîne naïe alors Maria akendate Maria Tumba lelo comme na ba problème na ba walé ça pour aboya pour franchir étape mosusu pourquoi parce que na olaxabino Maria baza bana oyo ata succès zana ye mais akoki jamais kozala or volonté ya ba parents na ye Maria zalaka toujours en famille azalaka toujours na papa na mama azalaka toujours pembeni ya ba boti alors mwana azalaka pembeni na ba boti akendaka toujours liboso bakenda otala mama na bona pa bona mikonga ba seje na kate baza pe na ndako ya bango kitoko mama na bango abwaki na bango ka ba fleur yangwa nozo mona babilo mususu bengi ba sala mama lobi non papa lobi non pwa nino ke ne pa wale sa oke no sa témoignage a lokuta ma fille ne fête pas ça yo uti na makamwa makasi bato bakoti siko kende kotala utati na chaise roulante il faut pesa honneur na ena nzambe awe osa maki onate loko la paye biko conserver succès na yabi ke ba yiba ka batu makolo bako vanda botamu so ba bonde na ba parents na o ba parents ba bi o ebi ta dam na ite
Ndengo sokende pa kofi tolinga soute. Ndengo sokende pa kofi katango bimi suksi ya makaso zaka na mwana. E dibina mwa moke. Me lokola, ozali kaka na ba sponsor na yo. Ozaka na batu na yo. Lelwa kuma sponsor ya batu basaka ba BBL. Ye basa ilake gratuitement. Apisan zoto ne an kado. Eza ye aza mwa langate aliki nangate. Aza ndeko to mounye na media. Don mwolo ba langate. Oh mama pourquoi ete. Amipesa na ye ki manken denge bana nde ba Didi Stone. Oebi ba Didi Stone tamso abongi sape mwa zolo. Abongi sape mwa lisapi. Oebi te. Musa na bango esenga bongo ekenda bongo. Là, je m'excuse, na ba makamuna na ba jugement na yo. Et là, je m'excuse, na makamuna yo lingolo ba, ça ne me regarde pas. Nga non ça analyse na ona omona. Alors, ndeko na biso boya ki kokende. Ta musu ba lokwa ba Kim Kardashian, ba parents na bango baza ba conseiller na bango ndeto mona ka mama na Kim Kardashian, Chris Jenner. Ou alia kaba 10% ou se kana ba film. Ou aza manager ya bananaye. Voilà. Ba pekisi ya kende pa bo solo na politique. E bon tan wa kenda ki susute. Ma kamunine komeli maria. Pasteur wale sa a engage. Motumura ya makiona. Aya okose la ba omakam. E vandi wanate bo solo pe a telemi. Kaka maria tumba sonde wana mwopi kaba mouluba eh. Ba ye li susu po ba denigre, mwa no ya moke, a bandi moke, a sali bino o, nini. Yende mouta li boso, bino mo yungo bol ba ki bo bimana, basi yo ba sala ba BBL te, bo tika mwa na batu, mwa ba ni moka sepela gana ye. Mwa ba ina uchiko latsa ye baga fiyansa ye resama. Po na nini moutu azana mo bali na ye okoko denigre ti na pwe wana. Ba na mama bino mo bo landa, bongo toko landa su ya kafu kafu. Ko bosa na to kota na balien oyo ah non on fait ça avec amour donc je fais ça avec amour na yebike na gloire ya nzambe na ngolu ya nzambe moto azo partager kabiloko yo bino moko boyaka na ba témoignage heureusement mukolo muta olinga na laksa ba témoignage wana na kolaksa bosi babokebi eloko nini ekomeli jeune sœur na biso après avoir ko refusé appel na ko tiana no appel oyo ya sango na ko zongela ngo pona batu bakoti e bon na double mba moko o nini e komela ki jeune sœur na biso bosi babokebi boko tana ba lien nga na obwa ka ba lien awete na tangi pe Maria Ntumba aza parmi ba influenceuse ya makasi ya mboka na biso na mona ka mona wana zo teka ba plante na ye je l'ai jamais vu mais boye la ngai na bosolo na ningina mona Maria oya ebi place Maria Ntumba za ka yao nazala mwa ba conseil mwa ba orientation na ngina pesa eloko la tata episcopo ya yambo il faut la pesa mwa ba conseil na mona ka zo sala mwa mbongo na ye so botali vague ya batu moko bazana réseaux sociaux ba obenga bango ba tiktokeuse ce sont des pauvres orgueilleuses la plupart de toutes ces femmes là bazana eloko te Eza matalana, eza frap, eza makiona, ba tiktoke zoe. Eza ba tiktoke zebele so kute na elongi. Sa makiyaj elongeza kilo elongi mbungi. Meso ka tche filtra zo bi mamutu malamo. Eskrokeri na telefone. Misus bako yiko simba kisi. Toba o misus bako yiko kendeko bebi saka banzoto na wangopu ba influence bino. Baza ba model te pona bino na kati ya sosiete. Mususu bakanga kiyawa, akanga ba photo soki ya sprinter soki nini loko soki Pinterest soki nini. Après ça qui est impression c'est comme si yenda za loko. Mais ba découvrir hein. Akoma mamu national, bazana eloko te. Matalana, des impressionnistes. So tali bango ne bazo swana ka, ko swana boy, ko swana ka boko, eloko ni bazo swanel. Éducation, il y a base ezalité. Bazo la ki sa un civisme na bango me ba filmer yango ko swana na bango ngala sala bo ngala mana mubali ngala sala bo ngala eloko ni ça nous aide en quoi boyoka ka personnalité ba chiche ba partout vi o bo memaka o ba para ba yebite jour au confi brisque bazo kanga mutu ndoki ndoka ndoki yomoko seveno cache muta yebi yango te bolanda bango te eloko nyoso za nango na nzoto za lukuta manzaka ya lukuta suki ya lukuta basin ya lukuta eloko nini ozala ngo ya solo a part bikoro zo la kisabisi
On est trop basse, bafunga funga. Si on t'a dit bana basse, monsieur, na Congo, tali et bolobi, famille basalaka réunion à Babotama, ba décider que il ne va tirer les codes ya bassin, na Congo basali. Donc, copier comme bali, on s'en botte pour truquer bateau, on y a la baninga. Et là, bonsoir les silis, Steve Mikai, deuxième partie, à tout à l'heure. Ma chérie, mon frère, nous sommes en Afrique, mon sou na si au sali sa mine, na ki au sali sa, on va bien en lifting des visages. Voilà. Il y a un contrat pour voir que nous sommes déjà gratuits. Et puis, on va foutre un peu de temps ici. Après, on va foutre un peu de partenariat dans le compte de publicité. Voilà. Donc, agence Moko et clinique de beauté Moko va contacter pour faire un lifting. Et puis, je suis d'accord. Après, je vais injecter un peu de temps. Je vais faire un peu de temps. Je vais faire un peu de temps. Je vais faire un peu de temps. Et puis, on va faire un peu de temps. Il y a un peu de temps. Ah, nous sommes un peu de temps. Produits chimiques, anesthésie tout le temps. Chez moi là, rien d'original, na lingité, na linka na koma mwa popi, refé. Bana lo benga madame refé. Eh, madame refé, fou benga na bongo. Pono ko bandela ka na obie, bino toza basi ba santu na ndak, boza basi balata ba jipa milaye lo kwa. Obiso ke nika masamu na machine, pou pa apsu na mikonga toza na machine na fufuli boso na veni bwe. Au moins sac bana sac à farine ba cha pour la masangue voilà ba jip ba semaine ba lata si ko li banda kaka na sima ba ya ba ujana ba kuna lukani po ba si obine bo sepe na bona muki bango ana ba si balata ka ba bourou sac ba si balata ka ba sac à midema li banda na ba fia ba kolan na ba fia ba baka bo kuna sani bo ye belo bolingi la vie c'est un choix. Faut pour ça choix une fois pour tout parce que moi là ça me complique tala bozanga qui met à un point où yoka wana uni moi ça t'as pas bossa qui on a c'est ma bafia bakola yona c'est ma bafia mais franchement stabilise ta vie mon frère faut bien stabiliser ta vie hein c'est très important. En passant, na za penza na Chine na ye penza kosumba marchandise. Ma client a MN Steel. À très bientôt. Malgré na za na ndotinda biloko. Na otinda no déjà biloko. Après na uzonga. Donc je suis venue travailler. Assistance, il y a voyage na nga ilika ki na agence Univers Travel. Place nsombi billet na nga ya business class aller-retour à un prix très abordable. Et pour place dans qui visa la nga ya Chine. Alors, la vie c'est un choix. Sur l'une colotte en MN Steel Kayo. C'est pour l'une colotte en MN Steel T Kayo P. S'occuper. Mokolo abandi mwana muki. Mwana muki pe abandi ba jeton eke zongi. Nani akoyoka soni, yo mutu ba respectaka yo, alobaka makambo ya politique. C'est sûr aza intellectuel. Sikoyo tang makambo ya boye, nani akolela, ekomi sikoyo ofunda mwana batu na la police. To continue, bino moko bomona, nani abandi nani. Pe makambo ekosuka wapi, bolanda filme o long métrage. Long métrage, boko mona. Nani akolela ekosuka wapi nani abandi muninga mukolo nde amitosa kapo mwana tosa yi ndenge balobaka mitosa bana mama boyoka yo tendo lingi yo ndo sali bavasi yo tiktokese okeko zwa funga funga ya Dubai funga ezali bana kuata ba funga babenga bango na Dubai ba funga Obi ozui shaheri na yo awa na nzela. Obi ozui kopera na mwoko metre ozui olobite. Yenda ko, yonde muto lingie. Me webse na komiso muto munene. Nga la tiktokes na bana ono bengo na TV homme d'affaires. Oumo bengi homme d'affaires. Asaka msani. C'est un chômeur, il fait quoi? Ozo bongisa mwana mbali ya bato. Aza chômeur. Ki ozo bengi homme d'affaires. Batu nyo mwana mbali ya nasa ganini. Mem na fayimba batu nyo te mwana mbali ya nasa kuraje. Ministera ba kuraje zarako. Bozo vendre ba illusion na batu. Botika kokosa batu.
Au sein des photos, on a tabillamos filmé, on monique n'a pas bassé, on m'y bendi. Libou, mon ami, mes années, déjà là-bas, j'en ai marre. Mais si c'est côté géographie, Zali. Mais au lati ceinture, on m'y fini, on m'y fioni, on m'y hendi mini. Pour la sabatou, on a la taille. Mais on m'a dit que Zama qui on a osé qu'on sabatou. Baninga no bakokita ki ndeko cha ceinture za mutu apemba ko kufafama. Ozotambola kana geno bendi me yomoko yebike loko zate ba jane mare se tondia. O pakoli fo de te elongiwa leza yote. O tie filtre o sali biloko ebele o tie antirui. So bakuti ona 5h mutako kansobeli monkeypox. Botika lokuta. Bo se contenter na oboza nango. Je sais que za nzamba pambola kaninga pamboli biso. So ki nzamba pesio pesa yo. Ce qui nous a fait, c'est que c'est tout. Pourquoi vous avez fait ça? Vous bino fait ça. Vous avez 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 Mokolo na mwana muke nani abandi ya politesse. Nani abandi ko manke mobali ya mutu respect. Eske suki ba manke. Oye zali mwasi nanda ko respect. Oko silika, oko silika to oko sepela. Bino batu botanga. Edikasyon ngo boko kupesa bana ndena boye. Ata nzambe ye moko alubana lubaka. Atinde msu tofinga satana te. Yo satana nyama na yo boye. Te. Atinde mso ka to adore ye, to senga ye, to bonde la ye, to chasse ba demo pembe na yo. Moto mouni kaza klas na yo, te level na yo, te poko opuse pembe na yo. O eza ko finga, ti ko finga, metye ya mouninga ba funga funga. E mongo yo zalaka nani, soki ba tu babi misi vi prive na yo. Funga funga, bazab nan ba jeune, ba oluka. Yo ten ozaki jeune, ozaki ndeni. Bande ko boko tana balien, o ya kafu kafu. Bande ko balien, o nazo tche la bino, ya ya. Nulle part ailleurs. Profitez. Kota na balien oyo. Partagez na 200 na 300 personnes. Nzambiku benisha. Bota na sikoyo. Vi ya yaya. Pe na poasa. Po yaya mutabandi leki. Yo to tunyo ndaka ba parana. Yo to tunyo ndaka ba parana. Yo uta selimba uji. Yo no longola ba parana yo. La kasi la kisa biso siko sombe la ba parana. Po yo za mwana selimba u. La kisa biso idlengo longola ba parana na selimba u. Avant ba nana ba la kisa. Yo la kisa. Yo la kisa. Chilombo kutu muta zo dirije mboka. Mboke zo bongate. Ozo defye chilombo te. Mokumi na ba na batamike ba tiktokeze. O ba zo debuye na bango na ba meshi na ba nini. Okumi na bango. Mama, Denise Nyake wa uti kosa isa masoko. Boli misanga. Atu se salifes. Na mbongo ya guvernema. Omoni yango te. Obengi mama wana. Benga de Denise Nyake wa. Benga ye. Mamo atara. Madja sombo. Yo Monica ya Maria, bon ya Denise Nyakeo. Amida sali sa ma belle. Nambongo ya o kamera pesa ya gu. Bango ba liya kambongo ya gouvernement. Bango o nyo se zela ba nzoto na bangwana. Amida ma belle na e o eza na kati wana. Gouvernement. Denise Nyakeo, masoka uti ko sali sa. Mbongo ya gouvernement. Qu'est-ce que nous n'en a rien à foutre ya Maria? Qu'est-ce que nous n'en a rien à foutre? Marie Zambon, on a eu Abdicida, il y a mobile, mais ce gars, il se croque à rabattre, puis on s'en fout de ça. Mais il y a ma belle, il y a Amida, n'a ma soukoua Denise Nyakero, et Zambon, il y a gouvernement, il y a peuple congolais, donc battre beaucoup de choses. Papa Sango, n'a Maria Tumba, analyse. Bande qu'on a Nathalie Gnou Bolobi, papa Sango, fingi fingi, Bolobi, Lobi, Lobi, Lobi. Menga analyse dans les accueils. Papa Sango a craqué Maria Tumba makasi. Même mon toiseau dérangé, papa Sango pour balingana Maria. C'est non papa Sango. Isaac Kevin. Papa Sango. Osa na ba détail est béré à Maria Tumba. Oye bindenge Maria katanzo tunaye. O détail mo awa. Oye bike ba parents na bongo se bazandenge ni so pendenge ni. Papa na ngai bazala pe boyete na mona bato. On a bébé na biso to mona ndenga ya na TikTok biso ba auto banda TikTok avant to ye bi ndenga ya abanda mukie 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 tindinga koma lelo isa la biso plaisir surtout nga
et ça l'a plaisir de Maria comme bon. Yo er Maria za na pota na lokolo na yi. Yo papa son ngolingi. On ngolingeta. Era sala na nzoto na été. On ngolingeta. Si comme belle na pesa e valeur parce que Kevin a mobile mo bien. Ben influenceur ce besoin mobile quoi Kevin faut comme ça nzambe bien. Ba finga ke ya kipakate alinga mo mo sina bolingwa solo. Et ça doit être un passe pour Maria za na Kevin papa sango. Au lieu de bosser bosser la politique na Maria, donc quoi yo au salaire bosser la politique non ana ils ont eu qu'un aller susciter Maria passe à la ana attend. Bah tu n'as pas à la bon motin, bah tu n'as pas à la bon moté. Donc Kevin dit t'as eu que ce moté ma passe. Donc on faut expliquer que Kevin a za bien été au diminuer mon abattu. Ils ont raté papa sango. Quand nous sommes monné bongo et pas moi c'est la pièce que Valère. Son mari a commencé sous le ma casse na a changé ma cambébélé pour na mobile na. Et à madame, tes papas sont qui tout côté. Ils ont bien été. Ou à peu si toi, je papa sans mot. Ou il n'a pas tout au matin et l'eau qu'on a la Suisse ou à nos films. Ou alors, c'est mon bataquin. C'est ça, c'est ça, ça ne nous dit rien du tout. Hein? Bon, nous sommes mandef, nous on a 4 ans, on a bien. Bah bon, ce que nous avons soukino et salo bien. Ou comme ma classe, c'est ça, classe. Hein? Non, moi, on aura tantôt mon bazar à Tina. Non mais franchement, changer comportement. Il y a qui tout côté, qui tira ma balle pour na bana batami qui est ma bimi na bango et tout. Et ça a propreté. Et ça a bien été. Comme ça n'était qu'aux amarios à moi sinon. Moi sinon, mon attendant aux offres à mon abattant qui est. À mon honte. Oh. Yo soro obenisika mon émission na a boy, au commissaire ennemi na yi, au komo finga yi, au komo chrétien. Pour nous ça va papa sans. Il y a qui tout côté, changer comportement. Kenda ta pola sa troza millionnaire au bonga na vivani wa kenda ta na ba na ba ziota ba yot na banino na mona kokuna ba saint tropé moni hein wana ba via classe mona ezete ko mataka ne loko na ya ninyo ya ya suisse wana ozo la ksa mo bana kinchasa po biso bana poto to moni si toche makasi papa sa on e so pio tika mona ba tukima asa la vie na ina mobal na ye ya ma ya banda ki rezo so papa sa on lingo lingeti mobal na linga ye. Bah ça ma comme bon bazou évoluer bien. Olingani. Donc aux autres kana soute na bosolo ba politique et comme bosolo il y a ba TikToker. Hein? Papa son. Tikazua, ils a qui to côté ça malam te papa son. Changer comportement. Oh. Yo le bela politique comment le bela sou ba TikToker tando kiti. Tika mona ba tout. Bino on ba dire sur ça la ka ki nduma na réseaux sociaux. Abonné si nous autres n'avons pas à fondre les boutiques dans la table de l'amba naé et ça va que bien. Il peut s'appeler moi si naïo au foot et l'imbo ou baké babouni c'est nous autres ma baisse à pied et à ma bêta la détail n'y a surtout à la dehors rêver maria tomba au rêver que ma casse papa sang mais ce qu'au à l'ingan aïe au tasa mon bal n'est Kevin et sa propreté papa et sopio ma casse n'attend pas analyse nos bassins n'a pas bêti point au té qui papa sang à l'ingan maria ma casse. A kraka Maria tumba rêve na ya mwana. Maria, papa sangwa ni ngako ya. So ye biteza zuwa ni mte isali. Kevin na zo pese kanda. Kevin na zo pese kanda. Eh papa sangwa ni nyangu buwe na mwana bata mki. Ni ni. Bukante ni. Batitokezi baba ndumba. Baba ndumba ta. Baba ndumba te papa. Eh. Tosa na piso juste koni se tuto sala na piso ki ndumba te. Eh, Kevin de Makam, pourquoi papa ça? Kevin de Makam, quand nous offrons à Ewana, Bazou à nous au salon, papa, changer comportement, changer, et ça qui tout côté. Et ça propreté. Au bout, ça n'a pas de moi, c'est un d'un papa. Au loup, la mona, ma casse, bon, qui est pas moi, c'est ma carte à côté, nous autres, ça l'eau bien qu'au papa. Hein, comme après classe, au bout, la tête, hein, ou assis, toche ma casse, papa. Changer comportement, et ça l'eau bien. Tika mwana batu kimia na mobali ni balingana. Tika e kimia papa sangu. Tika e kimia. Tika e kimia. Mobali na lingai kaka ndenga zalaki. Tindenga komi lelo. Tika mwana batu kimia. Oh, luka bandumba na omu subaza na rezo sosu. Akendo ko luka bambu lingana. Eto esal, e, bosa la featuring. Esalo bianti. Oh, papa sangu. Zuwa makasi boye. Omu ta zuwa. Eh. Ben il n'a plus mon amouninga boué, t'es comme mon abatamki. Donc analyse en gisara que papa sango aussi la mère a tombé zoua, alingara mère a tombé makasi, a kakaye, Kevin a opé ses kanda, pour Kevin a zafrein pour naïe.
Donc c'est ça. Et ça bon. Au commun de Matalana, ou l'accès au camp, ma photo pas ma pamba, ou aux autres net banane, papa sang. Non, mon sitôt, chien, et ta papa. Banda kalano meno kan ba photo te. Si kon do komo kan ba photo pour la samara ta le loko zo rate. Aw rate ni. Aw rate ka mandi fa pende. Ah ya ya. Boni pe boy papa sango boni. Boni. Si la mati kan kan ba photo pour zo sopayo. Ba sa la guerre na mona batam ke de so la lingi na yote a lingi na yote. Eza ki toko ta. Yo intellectuel o mi ki tisi makasi be po ani papa sango. Po na nini. Zou, vous avez mis ta zoue. Pardon. Pardon, changez de comportement. Vous savez, moi, je vais toujours ma casse bon. Pendant mon bal, n'aie. Tumba. Na papa sango. Bisoba warrior, tu timbe la vie au tango. Ve oyo, azaram ta double discours. Ve oyo, akomara aigri. Pe mote mama be. Pe fan révolté. Ce so qui une fois bengi son émission na bosso to na politique yo boleka di kwa komina a komiso cible na ya mafinga a bengi sa papa une émission na bosso to na politique po papa le ka pesa makambo papa boya na ekoleka papa boya na ko pesa e makambo parce que papa az international a koleka e émission a saite saite oti a komo luka batu ba leka na plateau ne po ba kreta ka fali poupa a komo luka batu ba lobela ka emission mo mbaiza ka tout autour ya komba fali poupa likona ngolo ko mta agitation mta mawelisa kabase le ko na mai veti la pia petit fali de bovan a wele la ko ki osa le mission kuna a kansa lo ko mta ngaza makambu njo ne ba ngomi ba kuten bata mababe bazanga makambu ba pesa pelote. Tozongi siko na sije a Maria Tumba. Akumisa Maria Tumba awa. Influenceuse, awa influencer batu. Influenceuse mo akumisi kumisi Maria Tumba. So boyebi kote Maria Tumba za la boyebi sa aya awa papa sa ngazo lukaye. Lokwa Maria Tumba paza mutu mo apesa batu ba 12, Maria Tumba sko apesa 12 ta apesa 48. Aboya ko le kan emission na yi. Akumisi sko Maria Tumba cible na yi abanjo finga yi. A komo finga ye boe boe boe. Non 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 non. Papa sango awa TikTok eza église ti. TikTok eza Saint André te Saint Anne te TikTok eza ota ba mabe. Tant yo mkolo se respecte te. Ose la ba respecte yo. Respect za ka réciproque. Bato ba loba ke Maria Tumba zo finga ya za mkolo. Non non mkolo so a se respecte te. A se rabaisse na niveau ba amitié. Il faut bo komisa epe ka bongo. Yo la tsana ba iska ba parents na binoti. Eh ya biso ba wa reto timbela tongo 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 to e bayo. O ave moro pardon le ko lingi ba poto mwamba. Nga kout na encourager ba putiniste bo finga ye. Am komo abuso ba biso ba biso ba wa reto timbela tongo to e baka ye bino ne bo e baka ete. Ave moso a lukio makambu. O pese makambu pese eta komo finga ye. Sko ba vanda bien na tila pe po tila pia za makambu te. Kabase le kwena maya na makambu te. Ye pa za makambu te. Bakuta les que on est Simba. Warrior toujours. Ba putin ça na gonyo comme ba TikTok na nganga muko. Nta osuna na zati. Bona comme ka rich na mona kata tamo sa otile me la vie na nganga bina ba tamina ko choyo bolo ba sokola yi. To suka mabe ko nta otile na ta di me ga zati. O yo pisa ngata. Ba wete na tangi pe Maria Ntumba. Aza parmi ba influenceuse ya makasi ya mboka na biso. Je l'ai jamais vu. Mais bon, il y a Maria. Oui, il y a place Maria Ntumba. Il y a conseil, moi, orientation. Il y a un conseil. Il y a tata episcopo. Il y a un conseil. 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 Ta 100% 100000 esprit le quoi nanon na zoa été na rando nyo sona ba ka ba faible ba mikolo mo ya ba zo ba zo ba pona na za boye na toucha ka papa mon tete maman mon tete mo na mon tete mo bala mon tete mo sa mon tete nga mon na za er compte rando ni donc ni suko nga ba ta la ka ba na na mon tete na likuba na place au simba ngati suko ba luka la ou ça fait mal ya ya boko fi nga eti na mo le pinier so il faut botika la ba la chèvre de monsieur Sergue botika la. Si vous avez un kizeng boutique, si vous avez un bazo boutique, la peau et l'eau échange place dans les attitats là. Beau fing à et beau appena panou, beau bambina panou. Pour n'ayoka bien, pour tu suppose n'a zoyoka.
internet na bino nga yi na ko finga papa mouté maman mouté donc chèvre de monsieur Seguin chèvre de monsieur Seguin kizengi kizengi bitanga soyi bitanga soyi nazata kuna tiaya rando ne rando ya ko sa rando finga na ba innocent po boza tema ba faible esprit exacte sans esprit mtu bosa ne rando bo monde ya place bo finga exacte botali papa botali maman botali bande bo monde place bo finga nga exacte bo finga Bolimba pété. Chèvre de Mese Seguin. Bolimba té. Na comprendre ce qu'on a comprendre que ça 5 fois sitoche que ngai. Alors, on a la question ngana reine ba sitoche reine ba immature. To sa rando. Ko banga no tozu, ozu ko rando hein. Moni succès. Succès faut ko battre lango. Eh, bilo ba lo besali ke ba kan kanyo succès si lo edi embela ngai. Ah wa pé. Ozwa. Na succès ba zwa ngpa maté. Otiki makampe sibi. Donc faut fanda wana. Hello guys, j'espère que vous allez bien. Voilà, moi ça va super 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 bien. Et j'ai une bonne nouvelle à vous annoncer. Dernièrement, la célèbre vidéo montre que j'ai fait ma Chine. Agence Moko et Contactenga, pour faire la démarche pour avoir visa. Effectivement, j'ai eu visa dans la Chine grâce à l'agence Univers Travel. Bonne nouvelle les amis, sous quel Univers Travel va te carabiller. Il y a monde la prime encore très abordable. Attends, ok, Chine, la somme billet dans l'univers travail. Notre qui a mon numéro. Du coup, super bonne nouvelle, les AKS. C'est un nouveau contrat. Je suis officiellement ambassadrice de l'agence Univers Travel. Oh, SNOT. Oh, Kemboté. Alors, c'est l'influenceuse qui. Donc, je suis tellement contente. Là, je m'apprête. Pour nous qui nous avons un passeport, nous avons un billet dans l'univers travel. Ils appellent sur mon maté. Ils ont un mairie. Je vous laisse l'adresse et les numéros de téléphone. Vous avez un problème, il y a visa à Chine. Vous avez un problème, il y a visa partout. Bon, tout le monde, c'est mon nom. Théo, non, ok, place, t'es non, ok, place, t'es maman, ok. Non, on a fait ça des marches, mon côté. On est au banc à ref. Il y a un an, on a Chine. Ça, donc, on a pour tout le monde, on a sa crise. Grâce à univers travel, ok, partout avec univers travel. La côte de Chine, la côte de Turquie, et puis la côte de pays Moussoussou, la dose de la réponse pour le monde à mon capo TVZA Radio T. L'influenceuse qui parle sur la télé indirectement actuellement là. Donc TVZA Radio T, Univers Travel, toujours agence d'IP. Alors, des gros bisous, je vous laisse les numéros de Univers Travel. Ciao! Zwa courage loba na ngai clair kutana na ngai loba na ngai yokayo totala ndengo kusuka ko pola na kacho kutana ngai loba ndobaka biloba na réseaux sociaux loba zwa nde courage zwa courage loba na ngai clair kutana na ngai loba na ngai yokayo totala ndengo kusuka ko pola na kacho kutana ngai loba ndobaka biloba na réseaux sociaux loba zwa nde courage otumoli mwana muke komi lisu ya okangisa yango kongwa ngwe koma ya bino eh trafic d'influence boy do yoko otumola no mutu batu ba omona bongo yo muto yeba na mokonza mboka ngondeni bakanga ka pesheni na yo eh ba makambo peto omuna otumoli mutu zwa courage lo bana ngai clair kutana na ngalo bana ngana yo kayo totala ndengo kusuka ko pola na kacho kutana ngalo ndobaka biloma na réseaux sociaux zolo baka zwa nde courage kutana si mutu na mto luka vi na epi president amoko trafic d'influence kutana kongo olekati surtout so yo ka na public boye olekati la chèvre de Messe, c'est que vous avez bien un peu internet, ma casse. Et puis, nous avons combo à battre. Oye, naïe, ou l'outil à moninga. Pour moi, la vie, nous avons 2020, 2021, 2022, 2023 et des retours. Des retours. Je suis des retours. Des retours. Itizo. Jenny. Hey guys, j'espère que vous allez bien. Moi, ça va super bien. Le dimanche, nous allons ma course, quelques courses ensemble pour notre papa. Le jour de la journée consacrée pour papa. J'ai quelques courses à faire pour lui et pour la maison. Mon outfit, il y a ma course en là pour notre ensemble la colonne noir que vous allez trouver chez MN Style. Des babouches Hermès aussi de la très bonne qualité noire. Et puis sac du moment.
comme ça, je sors comme ça aujourd'hui et mes cheveux un peu attachés derrière comme ça. Lorsque quelqu'un m'avait demandé la bague, j'avais envie de courir mais la vie. Alors les gars, j'ai décidé de sortir pour continuer mes courses. Voilà mon outfit. Voilà où ils sont ensemble. Ils sont disponibles en MN style et à 3 pièces. Ils sont disponibles en MN style. Et puis basket, puis ils sont disponibles en MN style. Voilà. Nouveau modèle. Voilà mon outfit. Et puis sac. Où est le sac à ma bosse? Oui, on va passer commande ma sac pour les akaka ma grande personne. On va voyager dans mon basket. Dans ma boucle, on a un mot authentique. Donc voilà, je sors comme ça pour mes courses. Voilà mon outfit. Donc sortons ensemble. Moi, pourquoi la mignonne est à la soupe? Elle est à l'aise. Là. Bon, je me suis déjà parfumé, c'est bon. Sortons. Et là, on a mis en train de se Suki à l'oukouta, Bassin à l'oukouta. Et là, on a mis en train de se faire un peu de temps. On a mis en train de se faire un peu de temps. On a mis en train de Congo, Tali et Bolobi. Famille, Basalaka, Réunion, Babotama. On a décidé que les gens ne les codes à Bassin, dans Congo, Bazali. Donc, on copie comme Bali, on s'en botte pour truquer bateau. On y a la baninga. Et là, on s'en les Sili, Steve Mikai, deuxième partie. À tout à l'heure. Ma chérie, mon frère, Nyon, c'est un peu comme Basala. Moi, je suis assis au salissa mine. Je suis au salissa, on va bien en lifting des visages. Voilà. Il y a un contrat pour voir que nous sommes déjà gratuits. Et puis, on va foutre un peu de temps ici. Après, on va foutre un peu de partenariat dans le compte, il y a publicité. Voilà. Donc, agence Moko et clinique de beauté Moko va contacter pour faire un lifting. Et puis, je suis d'accord. Après, je vais injecter un peu de temps. Je vais faire un peu de temps. Je vais faire un peu de temps. Et puis, on va faire un peu de temps. Il y a un peu de temps. Produits chimiques, anesthésie tout le temps. On zo to mko ku foye bi sanza menzambe prochainement ko tinda nga kuna tela mulimo wana po na sali musana ko sana muki chez moi là rien d'original na lingite na linka na ko mama popi refere bana lo benga madame refere eh madame refere fo benga nga bungu pono wete na tangi pe Maria Ntumba aza parmi ba influenceuse ya makasi ya mboka na biso na mona ka mona wana zo teka ba plante na je l'ai jamais vu mais boye langa ina bosolo na ngina mona Maria oya ebi place Maria Ntumba za ka yo na zala mwa ba conseil mwa ba orientation na ngina pesa eloko la tata episcopo ya yambo il faut la pesa mwa ba conseil na mona Ntumba na papa Sango biso ba wa yo to timbela ka vio tango ve oyo azala muta double discours ve oyo akomara aigri pe moté mama b pe fan révolté. Ce qui une fois bengi son émission na bosoto na politique yo boleka di kwa komina a komiso cible na ya mafinga a bengi sa papou na émission na bosoto na politique po papou le ka pesa makambo papou boya na ekoleka papou boya na ko pesa e makambo parce que papou az international a koleka émission a saite saite oti a comment luka batou ba leka na plateau pour ba créer ça fali pour pas a comment luka batou ba lobela ka émission momba izaka tout autour ya kumba fali te ya mbala sima soki o monyo za matière te vanda sala commerce luke loko msusu siko totuni mukolo na mwana muki e komi ya kokangisa nani ya bandi yaya toleki bana mama bokota na balie oyo ata video esili bo mona ba lien o na ko tia place kombo na nga ezali bokota na ba lien wana ezali très important nzambi ko binisha tout le monde zwa courage lo bana nga clair kutana na nga lo bana nga nayo kayo totala ndengo ko suka ko pola na kacho kutana nga lo ndobaka biloma na réseaux sociaux lo baka zwa nde courage kutana na nga lo zwa courage lo bana nga clair kutana na nga lo bana nga nayo kayo totala ndengo ko suka ko pola na kacho kutana nga lo. Nous ne pouvons pas avoir de réseaux sociaux. Nous avons besoin de courage pour nous.